Et à faire les gola Jésus de Nias na héritier Watanabe la pulga ezokende mame mame koto ba bendi na gauche misusu ba bendi na droite ba misusu ba zokende likolo ba misusu ba kitina se donc salité sur salité na ebite soki tozokende wapi à faire Kofi Olomide na Adidas Arena contre Werason na la scène musicale ya héritier Watanabe yangone na zolobela na kacha mizi na kacha emission ya lelo soki ozana elo kwa kubakisa tiango na commentaire e kosala nga pe bien parce que ko yekola e pa batu misusu e pesa kabiso pe force de temps en temps soki osepeli na emission ko bosa na te ko tia ba j'aime kosala penga bien e soki na nos abonnés place et abonnement eza na ngwana gratuitement a eza place ba analyse organique je ne serai ni pour ni contre quelqu'un je ne serai ni attiré par qui que ce soit na kati ya émission oyo nazo sala point de vie eza pe analyse moko organique et pe encore réfléchi tozo asika faire gola ye moko Jésus de Nias avec Héritier Watanabe bango moko bango mibale bauti na ndaku moko mais lelo mutu na mutako miko sala makambu na marque na ye faire akomi na bafani na ye bagolwa Héritier na ba spiritus mais ere komi makambu ya ko inviter batu et l'autre bimisi problème lelo eza ko inviter batu choix oyo faire gola salaki pona festi pona nini pona Adidas Héritier asali choix na ye pona la scène mais to bosa na te avato kende ba o baza ko finga wera son ingra baza ko balinga ka faire gola te bon matabo kita wera son oyo esali pe 2 semaines te wera son akende na festi gola awa ere we mukolo wera sona lubaki akokende batu nyoso wera sona papa malamu wera sona linga papa na bana na ye pe wera sona za vrai vie mwana na ye fere gola tout le monde a dit cela et puis wera sona malgré bambula malgré son ba campagne ya déstabilisation wera sona akendeki ko prester kope sa force na likambo ya faire gola combien de musiciens o bakendeki na festigola même Kofi Olomide est-ce que bomona ki Kofi Olomide na festigola combien de musiciens baling ba pire camarade ya faire gola combien de camarade ne bakendeki ko soutenir ye na festigola mais il a fallu que wera son akende kuna malgré que batu nyoso bazay kuna e omona ka batu lokola babina file batu ya mike mais fait wera son n'a pas regardé tout cela parce que alobaki mwana koyaza koyi mutu na mutu na ndaku na ye il est parti ko soutenir et faire gola ça n'a pas créé de problème Fabregas a silika kite Héritier pia silika kite comme faire gola a invité qui vient na wera son Héritier peut inviter vienne à Werason. Werason, ça fait quoi? Mais problème c'est que est-ce que Werason n'a fait de gola bakuta na kina festigola? Qui est nani muto salaki po bakuta na ti? Qui a fait que bangomi balé bakuta na ti? Point d'interrogation. Na yo gola oyebite. Ba vérité est entre bangomi balé. Pourquoi bakuta na kité? Sika et tous les gens qui ont papa, oh, comme déjà na réseaux sociaux, moi, koi, nani de vrai moi, koi, nani de vrai moi, ya Werason. Bango tout, tolinga, tolinga, tenanu, avant na kota na détail.
bango tu baza bana ya wera ezande mutu na mutu atana fasaza komemela makambu na ye ezalaka na bana oyo balinga kate bali bali sepela na papa na bango te baza na monde ezana ba papa bana oyo so ba yisi balobele makambu ya papa linga ka makambu ya papa te tamu su papa azalaka papa mabeta musu na yebite me papa na musu bazalaka bongo mesika fere gola na Kofi Olomide na Adidas Arena batu ebele kombe baze koloba. Il faut et fallait qui olia kotia Kofi Olomide mieux vaut mutu atamo kote aya pour na ko inviter ba confluence à la kana musique. Il ne fallait pas Kofi Olomide notre légende azala na Adidas Arena mais entourage pe zala kawana mutu na mutaza na ndenge atali la kamakamu malgré que ba fani bazala ki pour wera son et non Kofi Olomide mais entourage a fere na yemo ko ba mona ki bien sinon il faut Kofi nde mutu aya. Batu ya wenge je ne passe pas ki ba sepela ki bien ke ba kolobate na ebite so ki pe wera so na nga ki a sepela na ebite to zongin sika malgré ça Kofi Olomide na podium Kofi Olomide na podium ya fere gola alobaki nini Kofi Olomide na podium ya fere gola alobaki nini molili molili molili. Kote mususu, wera son na podium ya Ericho Tanabe alobi mwinda. Kote yo Kofi azolo ba mulili, kote yo wera ye mwinda. To botali entre ya Kofi Olomide. Ezalaki net bien preparete. Ezalaki na wakaka ya kochalo yenge, makelele ezalaki mingi, tolo bate. Makelele ezalaki mingi na podium. Botala entre ya wera epa ya fere, epa ya Ericho Tanabe. Malgré Eritier ko kumisa ye mais er wera son a sali entre a koti na simplicité a koti na simplicité kote kotoyo Kofi a gangi soki senye soki nzambe mwana ngo yoyo alinga azek alobaki papa mwana ngo yoyo. Na ebite so aloko ba papa na ndenge ya wera mwana ngo yoyo na ebite so azai ko s'adresser na nani. Me kote we kote Eritier wera alobi kaka to pesio na pesio mwinda o continue ko défendre musique na biso ya Congo. Simplicité alobi likambo ya gravité simple bi continue ko défendre musique na biso ya Congo. Alobi pe eloko ya gravité mais simple mais message moko très captivant. Message moko très réfléchi. Er to moni Kofi Olomide na podium ya nani ya fere. Molili pi bandi ko yemba ba sale ba change microphone. Kofi azoganga molili. Kotoyo wera aye azana posa kuta ko change micro te. Atikali na micro o ba kabelie me azako apesi message kaka. To pesio mwinda continue ko defendre musique na biso. Eza message kutu général, eza ya polémique et tabi continue ko defendre musique na biso. Sika pourquoi ba golwa bosiliki komona fe wera sona na musique ya Ericho Tanabe. Pendant que azalaki na fest gola akende pe ko soutenir Ferry. Tozala pe honnête. Ba fan oyo bazako ambrier bantura ba musicien ba fane bazo sala makambu na bango ba entourage ya musicien ba musicien bazo kiana makambu na bango mais na réalité soto bandi ko tala bien lelo ko nini mabe oyo wera sali parce que akendeki na fest gola et puis tant musu Eritier a invité wera son Eritier invite wera son fere gola n'a pas invité. Et puis Eritier a invité qui est ezala ki invité à surprise était ezala ki invité officiel. Donc, bah, tout le monde s'est dit que, ouais, la zone qui est dans le concert est Eritier. Tout le monde s'est dit parce que c'est là qu'il y a une invitation. Donc, dans le festival, ouais, la zone est là qu'il y a une affiche, c'est là qu'il y a déjà une invité spécial. Na ba fiche a festi gola. Ça n'a pas dérangé ba gola, ça n'a pas dérangé ba spiritas. Pourquoi bino ba gola, bo komi ko bundisa ba tukaka à l'occasion de rien. Ezana batu bazana posa ko soutenir pe Ferry. Ezana batu bazana posa pe ko soutenir Eritier. Batu bazana posa ko ya soutenir ba Fabregas ba Fali.
Mais pour les Gaulois, ce qui m'ont tout cas allongé à l'oba, les Cambodgiens, les Tchésabiens, muké, et comme problème, beaucoup mieux qu'au finga, beaucoup finga, bah, m'ont tout la couera son oyo. A quel degré na festi Gaula? A quel na festi Gaula? Bolinga, bolinga, t'as quel degré na festi Gaula? A sali ma Cambodgiens, a kumisi ba baba Gaulois, a kumisi et faire Gaula. Bolinga qui a l'oba nini? Kotoyo akepe na makambu ya eri ya eritier akumisi eritier akumisi ba spiritas. Pourquoi bino bosiliki bagola basilika ba spiritas basilika kite? Pourquoi bino bozo silika? Olie bo se focaliser na makambu ya URN eza koya kala mingi te. URN eza quelque part awa. Boling bolobaki boko yake na makambu eritier. Abeti batu batondi. Bino batu posola ki babiye. A beti konsene batu batondi, batu batonda ki, batu batondi pena na konsene eriti batu batondi. Boko loba, boko ganga, boko kendebwe, boko zonga, me abeti atondi saki, atondi si pena sale na ye. Awa sikazo kende na Bercy. Toma tato kita azo kende Bercy. Toko banda ko swani sa ye azo kende. L'essentiel boko se bo se concentre na makambu ya eriti ya fere gola. Fere azana ba Gaulois, ba gladiateurs, ba bataillon. Bozana ba style belé ya ba fan. Bo se focaliser. So ki ba billet ya fere ete kama ki deja 35 minutes dans une semaine. Pourquoi bozo ko ka kosilisa ba billeté? O etikali kaka ya mouke. Bozo ko ka kosilisa ya mote pourquoi? Parce que bozo ko ta na ba futilité. Parce que bozo ko ta na ba polémique zangi mituna makolo. Pendant que vous avez fini ba spiritas bazako se focaliser pendant que somba ba billet na bango bozako finga bango bazo somba ba billet bozo finga bozo somba ba billet bose concentré ezana ba spiritas so bazana ba kuiko yako pe kosomba ba billet ya feri olia ko se concentré na makambo ya positif bolongwa na biloko ya ba négatif bozako focaliser mingi na ba makambo ko ekubakise la feri lokote bozako se focaliser na eloko ezana ezanga mutuna makolo na carrière ya feri gola ezala ngote ezala kote ba héritier bino ba spiritas boke ko soani sabato ekosalisa héritier ne lokote awa bosili si déjà la scène boko somé ba mbanze Nziba album nini chemin de la gloire eza mobange album mama na album banzembo za kuna eza banzembo kusakana na ngote pourquoi ba écoute nombre d'écoute héritier eza na se bino ba spiritas bon matisa ba nombre d'écoute héritier bola kisake yepe azali bola kisabo kende ko s'abonner na ba chaîne na ya YouTube ya Facebook ya ba Instagram bola kisake héritier aza parmi barumbiste na biso ya Congo ba musicien bazo sala fierté ya musique ya Congo héritier aza parmi bango botika ba polémique ya pampamba bo savourer bo kende ko soutenir bango na ndenge ya vrai bo soutenir bango na kati ya ba téléchargement ko somba ka musique na bango yango nde bazana ngo posa bazana posa ba futilité te bazana posa nde ya biloko ya boy ngam tuna bino Gilmas bo se pe la na pesi message na ngai koleka oya se koste pa na émission o tie ba j'aime o tie ba commentaire tozo kutana na prochaine émission a plus ngamu tuna bino Gilmas.